magazine c'est moko o etikala na ville province ya Kinshasa pe na Congo pona kopesa no ba information ya kitoko yango yo CNN ya lelo ebandi libota mbote na bino. Lelo ezalaki mokolo ya suka ya session ordinaire ya examen d'état 2022 bolana na ba détail ndenge nini esukaki. Après 4 jours, il y a une épreuve de session ordinaire au examen d'état 2021-2022 et si la kibongo mokolo na lelo ba finaliste nyoso ba lekisi 4 jours ya kosala ba examen d'état na bango ndenge to benga awa na République démocratique du Congo ba session ordinaire oyo eleki avec impact na idéologie to monaki bongo implication makasi ya ministre ya EPST le professeur Tony Mwaba ndenge alonsaki yango na province ya Lualaba ti na ba province misusu oyo to bandai ko kansondire matata ezali nanu kasi ba finaliste ba sali ba examen na bango kitoko avec impact na idéologie to zali ko lika ete ba résultat oyo ekobima ekozala bongo satisfaisant na ba parents pe ba responsable nyoso oyo batindaka bana bango na kelasi pona kotanga tozali ko remercier mingi gouvernement par entremise ya ministre ya EPST na ba effort nyoso oyo asali po to moni quand même différence ya ba exeta nyoso oyo eleka na mboka na biso ndenge ya ane oyo ezala kitoko ataba na moko te babimi na nzela pona kosala mobulu ndenge ezalaka kala kasi eloko to remarquer ya makasi kaka ba même comportement oyo to bandaka ko telemela na ba fin ya ba épreuve ya ba session ordinaire yango ndeka kezali ko continuer ba élève ya 6e soki ba silisi ba épreuve na bango bazo continuer kaka ko bima na nzela ko sala ba tapage ezanga tina ko kata ba uniforme s'il vous plaît OK uniforme wana nde sungaki ye po azana kelasi azali pe a participer na ba épreuve oyo toko senga na ba konzinyoso oyo batalaka bongo makambo ya sécurité bakoka kolandelaka makambo oyo malamu po batapage oyo ekozaka ba makambo ebele surtout ba accident bana mingi okomona uto sa examen d'état abimi bo bandi tapage na suka nango accident soki abukani te omona bo akufi longonya na gouvernement pe na ministère ya EPST na ba effort nyoso osali po mingi bandai koloba ma ete na ba est ya mboka na biso ba épreuve ya session ordinaire ekosalama te tope ekosalama mena matata mais tomoni le professeur Tony Mwaba a beti yango dada 4 jours eleki kitoko ata sangwa mawa o lisasi toyoki te ezalaka nde boye toloba lisusu nini ke yo oui. Union européenne ezali toujours silencieuse na makambo o ezali koleka na est ya mboka na biso roi Philippe ya Belgique alobeli yango bolanda. Na marge ya fête nationale belge oyo ezalaka célébrer chaque 21 juillet ya ba nenyoso roi Philippe arsengaki na communauté internationale ya ko résoudre conflit meurtrier oyo ezali ko continuer na est ya République démocratique du Congo partie orientale ya pays ezali miné na ba violence oyo ezali orchestré na ba groupes armés locaux pe étrangers pe récemment na rébellion ya M23 oyo bazali soutenu na gouvernement rwandais selon gouvernement congolais pays ezali confronté na ba violence armée oyo ezali ko silaté depuis plus de 2 décennies na partie orientale na ye ba FARDC bazali na ba front ebelé au même moment pour ne combattre ba force négative locale pe étrangère selon rapport ya groupe d'études sur le Congo tozali ko compter plus de 130 groupes armés oyo bazali présents na ba province ya Nord Kivu pe Sud Kivu ba groupe oyo bazali ko s'affronter pour na plusieurs régions locaux la contrôle ya ba carré minier na ngambo mususu roi Philippe a se félicité na ndenge page ya histoire ya sika ebandi
entre République démocratique du Congo na Royaume ya Belgique. Ya motuya oyo esengeli boye bezali que roi Philippe na reine Mathilde ba séjournaki awa na République démocratique du Congo na juin. Visite oyo pour na autorité belge pe congolaise ezalaki marqué na tournant moko important na histoire oyo ezali ko lier le deux états, c'est-à-dire République démocratique du Congo na Royaume ya Belgique. Même si roi ya ba Belge a présenté officiellement ba excuse te na guise ya ba réparation oyo ba prédécesseur na ye ba salaki pendant époque coloniale a na République démocratique du Congo. Kinshasa na ngam na azali ko considérer visite oyo lokola succès moko diplomatique pe azali ko se montrer prêt à évoluer na coopération bilatérale na Royaume ya Belgique. Tout le balissu nini. En tout cas, discours oyo ya roi Philippe ezali ko mettre en question position ya communauté internationale pour kino lelo yo ata moko tatikali ko condamner ba agression oyo Rwanda azali ko faire subir na République démocratique du Congo. Eke yo. Oui. Denis Mukwege oyo bamesana ko benga ye les réparateurs de femmes a critiqué bongo diplomatie ya président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ba détail. Prix Nobel de la paix 2018, Dr Denis Mukwege a exprimé que mokolo ya lobi mercredi l'équipe a crainte na ye na situation sécuritaire oyozali koleka na République démocratique du Congo pe a estimé qu'il na koloba que diplomatie ya président de la République Félix Antoine Tshisekedi ezali ko contribuer na ba aggravation ya instabilité abakisi lisusu na koloba que diplomatie régionale oyo président de la République azali ko sala ezali ko mema biso na prolongation moko oyo eko aggraver lisusu instabilité na province lokola Nord Kivu na ya Ituri. Abakisaki lisusu na koloba ke après annonce ya déploiement ya ba force régionale oyo communauté ya état de l'Afrique de l'Est EAC na Mukuse et décidaki ba groupe armé actif et rejoindre ba force armée kuna na Est. Tala oyo biso tozali komituna soki diplomatie ya président de la République à travers ba pays régional ya RDC et ko apporter un plus wana ezali malamu kasi soki ezali nango kaka pona ko aggraver lisusu situation ya instabilité sécuritaire oyo ezali koleka kuna na Est ya République démocratique du Congo et seigneur président de la République atika et puis tozwa mbala moko directif ya guerre pona ko attaquer ba groupe rebelle nyonso oyo ezali ko déranger kimia kuna na Est ya République démocratique du Congo. Tolo ba lisusu nini na moment oyo mutu nyonso a commis ko critiquer diplomatie ya chef de l'État pour selon bango ezali ko apporter elorote kasi ye moko mokonzi ya mboka oyo azali garant de la nation lokola azali ko tika ngote azali ko mona ke e ko apporter toujours un plus pe e ko zongisa kimia na Est ya République démocratique du Congo oyo umeli depuis 2 décennies mokoka to ba lisusu nini nzambe ye moko azwa kaka makambu ya Est oyo na maboko po na misu na biso bata mokili boye tozali komona kaka on dirait kimia kozonga te eke yo oui. À s'opposer na régime ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ye nani mwana mboka Franco Diongo ozali président ya MLP bolanda pe boyoka nini oyo alobaki concernant pouvoir en place. Mokolo ya lobi Franco Diongo azalaki liboso ya bapanzisango na conférence de presse oyo organisaki pe alobaki ba makambo belé oyo ezali kobalana na Jean-Marc Kabunda Kabund. Franco Diongo alobi que pays ezali kotambola mabe na ba secteur nyonso ya vie pe
mboka ezali engagé na mauvaise direction. Pona ye mboka ezali kokende droit vers le chaos. Alobi que régime actuel ezali considéré na peuple lokola espoir moko ezali déçu. Franck Diongo abakisi pe lisusu ke gratuité ya enseignement ezali échec ya makasi, mauvaise gestion ya ba nouvelles unités eza parmi ba éléments ya échec ya gratuité. Question ya enseignement ezali question de vie ou de mort oyo il faut mutu à se sacrifier pour yango. Abakisa ki pe lisusu que sur le plan économique pays ezali na situation moko très grave et sur le plan climat des affaires il faut que mitu na ba question ba investisseurs bazali koyate pona nini. Abakisi pe lisusu que régime actuel ezaka kamakasi na konventer ba mobilisation ya ba recettes ma ba question ezali ko se poser to ya pauvreté ezali na niveau nini pe to ya chômage ezali na niveau nini ezana ba retomber sur population pe croissance nango est-ce que ezali inclusif. Abakisa ki pe lisusu que peuple congolais il faut ba rejeter Félix Antoine Tshisekedi na régime na ye pe na gouvernement na ye pour ba s'écarter ya ligne ya combat ya père ya démocratie oyo batutu ba considéraka Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Procès 100 jours ezanga ki pete na maloba ya Franck Diongo alobi yango na nesilité ezaka ka 57 millions de dollars te ka seza pel lisusu na 500 millions de dollars oyo il faut régime mobile sabiso soki ekenda wapi ba condamné bazali a quitté kasi juge Raphaël Yani ye azalaki condamné à mort. En tout cas Franck Diongo alobaki ebele kasi biso question tozali komituna pona nini kaka sikonde il faut ba déclaration et salama pendant que Nadobi abandonne ko soutenir régime actuel. En tout cas dossier oyo eza à suivre ba homme politique congolais. En tout cas, ils ont des questions et il faut se poser par rapport à Bango. Est-ce que Baza ba homme d'État, tout ba homme Yamabumu? Et que yo, oui! Après sortie médiatique naye honorable Jean-Marc Kabunda Oyalobaki pour na makamboué o ezali koleka na pouvoir en place Augustin Kabouya fandaki kimiate pe ya sala ki réplique bolanda analyse oyo rédaction ya CNL et CNL. Oyo ezali kosalema na mboka na biso na ngambu ya ba politicien na biso toyebi te tobenga yango théâtre de chez nous tobenga yango nini mikolo eleki Jean-Marc Kabund ex-président ya UDPS parti au pouvoir a salaki point de presse na ye pour quoi annoncer sortie officielle il y a parti politique naie na combo il y a alliance pour le changement et puis ayaki ko dénoncer oyo nyo son régime en place ezali ko sala comme abus et puis atiraki abu portant mingi président de la République bien que Aouti Nangamu na bango ndena yango secrétaire général ya UDPS Augustin Kabouya alobaki ya kotika bongote et sengeli a recadré Jean-Marc Kabund na ba propos na ye nyonso ya lokuta oyo abimisaki mokolo ya point de presse na ye na maloba na ye Augustin Kabouya secrétaire national ya UDPS na place ya ko contredire na ba propos oyo ebimaki na point de presse ya Jean-Marc Kabund ndenge alobaki makambo ebele ba échec ya gratuité ndenge régime en place ezali régime ya ba réjouisseur kasi Augustin Kabouya akei mingi na batak personnel ndenge Jean-Marc Kabund abotola ba carré minier et puis ndenge akosa identité et pas ya Sphinx ya limité Etienne Tshisekedi wa Mulumba tozali komituna nyonso oyo ezali kosalema na mboka na biso côté ya ba politique ezali kaka poto komi kopusa na pembeni ya ba élection yango mutu na mutu azali kozwa déjà position na ye kaka pona ko gagner confiance ya peuple to ezali makambu oyo peuple abandaki kozela na régime to na pouvoir ya UDPS kasi tozali ko benda ba congolais matoi na kolobake bolanda oyo nyonso te et sengeli bozala vigilant na 2023 oyo ezali année électorale moment ba ka kokosa bino na 5000 francs to ba 10 000 francs yango oyo pour ceux qui réellement secrétaire national Augustin Kabouya azalaki na poste ya ko dénoncer Jean-Marc Kabund alingaki asala yango depuis bazalaki na ye et sika moko ya ba réjouisseur azeli kaka Jean-Marc Kabund alongwa po abanda koloba makambo nyonso oyo alobaki na discours na ye toloba lisusu nini congolais
zala kaka vigilant bakosa yo te lisu likolo ya lisu eke yo oui. Ensemble pour la République et Kambamaka et pas ya mwana mboka Moïse Katumbi Tchapo ezali bongo ko se vide Christian Mwando yepe alongwe na ye bolanda. Toyebi te soki ezali po tozali kopusana na maponomi na 2023 na yango ba rupture oyo ezali kosalema na ba parti politique to pe politicien nyonso azali deja kozwa position na ye après kolongwa ya Moindo Zangi na kati ya ensemble oyo ezali parti cher ya Moïse Katumbi toye ko constate tour ya Christian Mwando yepe a décidé kolongwa na parti ya Moïse Katumbi pe apesi ba instruction claire na parti na ye INADEF ya kolongwa na kati ya regroupement ya Moïse Katumbi na yango tozali komitu na kaka est-ce que problème ezali na kati ya parti ya Moïse Katumbi yango bato bazali kolongwa boye to ezali kaka débauchage et outil na ngambu ya pouvoir tozali kosenga na ba congolais bazala toujours mayele ya koyeba nani nde azalaka plus proche na bango to nani nde azalaka vraiment na souci ya ko améliorer situation to condition de vie ya ba congolais pongo ngango yango yo ndenge bazali kolongwa boye mwana na mwana azali kozwa position nyonso o ezali kaka pour na ko gagner confiance ya peuple congolais na maponomi pe ba faire croire na bino ke bangonde bazali na souci ya ko bongisa mboka to bangonde bazalaka na souci na bino to yebite o ezali koleka na kati ensemble elingi kote ya biso nini na ngambu ya ba politicien na biso koto bazali na union sacrée mais ba boyi ko partager bilan moko na mukonzi ya mboka kokama mboka na biso eke yo oui tozali na ba page rose na édition ya mokolo na lelo. Joyeux anniversaire na Chloé Josiane Landu oyo azali bongo mwana ya directeur général na biso awa na CNL Monsieur Thierry Landu. Que du bonheur profite bien de ta journée mwana ya kitoko azali kokola na éducation moko na ndenge ya kosakana te lelo ekuyinda na ndenge moko ya defwa te kuna na résidence Ntabangulu ngombe ekoliama na ndenge ya defwa te. Encore une fois profite bien de ta journée. Ndenge moko pe na shuli ya Bidiangandu oyo azali ko célébrer une année de plus na ye moko na lelo mwasi ya kitoko mwasi ya pembe yesoka za na ndako ngungi akotaka te lelo champagne ekomelama na ndenge ya defwa te ngombe ngulu ntaba ekoliama lelo ekoyinda na ndenge ya kosakana te. To souhaiter pe lisusu ba joyeux anniversaire na Nasha Yala Kuketa Maongu oyo azali pe ko fêter anniversaire na ye moko na lelo champagne ekomela mekokoma bongo mwana ya musala dendo mayo ekolia mana kuanga na ndenge defwa te lelo ekoyinda na ndenge ya defwa te. CNL ya lelo esili nazalaki na esengo koyeba ete bozalaki ebele mpona kolanda édition ya moko na lelo oyo ekumbamaki epa na ngamo kakisakadi makasi bopesa merci na équipe rédactionnelle pe équipe technique esemino mosala oyo kitoko Childeric HD professionnel azalaki na sima ya caméra toujours na assistance ya Caleb Tumba oyo azali bongo rédacteur en chef na biso awa bino bato bolingi boyeba na bolingi ba entreprise na bino ekende ntango mokili bomba bayeba yango bopesa biso confiance ba numéro na biso ya ngwana bo visiter page Facebook na biso pe bo visiter chaîne YouTube na biso oyo ezali bongo Congo New Look télévision bo visiter yango bo s'abonner bo rolanda ba information nyonso bo zala à la une ya ba information ngala mino to kuta na mikolo ezali koya eke yo oui